pour na peuple info lingala mbote na bino nyonso tofungoli yango pour na kotesa bino ndenge chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomaki mercredi 5 novembre na Belém kuna na cœur ya forêt ya Amazonie na Brésil pour na participer na 30e conférence de partis sur le changement climatique COP30 et pas Iwapi. Près de 100 chefs d'État et gouvernement bako participer pambate RDC Azabongo une grande partie ya solution na oyo etali bongo changement climatique to poursuivre basangola biso na ngambo ya Sénat pour kotesa bino ndenge plénière et salemaki mardi 4 novembre na chambre haute ya parlement toujours na bokambemi ya président na bango Jean-Michel Samalukonde Kyenge. Président ya Sénat Jean-Michel Samalukonde Kyenge a adressé ki na ba sénateur na plénière ya mardi 4 novembre 2025 kuna na palais du peuple nyonso et salemaki na occasion ya clôture ya campagne Octobre Rose où ezalaka consacré na sensibilisation pe dépistage kobakisa mobilisation pour la lutte contre cancer du sang a encouragé qui plaidoyer pour na accès équitable na dépistage na soins médicaux pe na ba médicaments a exhortaki ba eli ya ko continuer na ko travailler pour na mise en œuvre ya politique publique adaptée na bien-être ya ba citoyens. Président ya chambre haute ya parlement a talisaki statistique ya OMS pambate et lobby que chaque année na mokili mobimba environ 1 million ya cancer de sang ezalaka diagnostiqué pe 400 000 basi bakufaka. Na République démocratique du Congo a indiqué que cancer ya sang ezali répété pambate et bomaka makasi basi ezalaka détecté pe plus de 12 000 basi bakufaka mvula nyonso. Samalukonde Kyenge a salué engagement oyo ezali bongo causé à travers ba campagne ya dépistage ba conférence pe ba témoignage ba congolais pe ba congolaises batalisa ke santé ya basi ezali cause nationale. Samalukonde Kyenge a rassuré que Sénat ekotikala mobilisé pour na ko encourager prévention, ko soutenir ba réforme nécessaire pe ko veiller à ce que mwasi azala délaissé face na maladie oyo na kozangaka mosolo to structure to sensibilisation. Par ailleurs, président ya Sénat a annoncé qu'il peut lisusu des événements importants oyo esengeli esalema awa na République démocratique du Congo na mois de novembre à Talisibongo 9e sommet hors du Nord ya ba chef d'État pe gouvernement ya conférence internationale na oyo etalibongo région ya ba Grand Lac et pa Iwapi ezali fixé le 15 novembre 2025. Sommet yango président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde akozwa tête ya organisation na ko remplaçaka homologue nae angolais pe événement mosusu ezali bongo réunion ya ba président ya ba parlement ya union parlementaire africaine et pa Iwapi ekosalema du 18 au 22 novembre awa na ville province de Kinshasa. Talatina président ya Sénat a encouragé ba acteur et pa Iwapi asengi na bango baye basolo na kobongisa capital na ko renforçaka assainissement pe ko lutter contre insalubrité pe ba embouteillage na Kinshasa et surtout ko éviter situation oyo ekomaki mokolo ya mardi ezali bongo mvula ba inondation par-ci par-là et pa Iwapi et décalaki plénière na 3 heures après mbula. Situation yango ekozaki ba embouteillage pe inondation soki ba lité na makambo oyo nyonso yango nde eko permettre ete organisation ya ba événement oyo esimba. Na Assemblée nationale bosimba ke kokiso ya ba députés nationaux ya province ya Ituri basala ki bongo déclaration mercredi 5 novembre na palais du peuple pour na côté le melamalo ba moko ezali koloba mapona oyo etali bongo plan ya assassinat ya honorable Daniel Uyewa Bolanda. Mise en point du caucus des parlementaires de l'Ituri. Nous, membres du caucus des parlementaires de l'Ituri, avons suivi avec beaucoup de regrets la déclaration de la dynamique Daniel Uyewa Tshunyayi portant dénonciation du plat de l'assassinat de l'honorable Daniel Uyewa. Selon cette déclaration,
certains députés nationaux et sénateurs du territoire d'Aru et d'Ndjougou seraient impliqués dans ce plan macabre à connivence avec la rébellion de la CRP de Thomas Lubanga. Face à cette allégation d'une extrême gravité, les coquilles se réunissent en séance extraordinaire ce mercredi le 5 novembre 2025 et rend publique la mise au point ci-après. Compte tenu de la gravité des faits et la situation de sécurité de l'Ituri d'autre part, l'honorable Daniel Ouyewa et son organisation doivent rapidement porter des clarifications qui s'imposent auprès des instances compétentes. 2. Quant aux coquilles des parlementaires de l'Ituri, ils se réservent le droit de saisir incessamment le bureau de l'Assemblée nationale et le comité des sages de l'Assemblée nationale afin de faire toute la lumière sur ces graves allégations qui ternissent l'image des honorables parlementaires de l'Ituri. Honorable député national bazalaki na séance plénière jeudi 6 novembre 2025 et pas puis bayoka qui question d'actualité ya honorable et femme et kamba oyo adressé qui na gouverneur ya Banque centrale du Congo question ya actualité ya honorable Mulamba Mputu oyo adressé qui bongo na vice premier ministre ya économie nationale ba examiner qui peut ba adopter qui projet ya loi portant reddition de compte exercice 2024 tokoba basangola biso pona kotesa bino ndenge FMI na gouvernement ya RDC bayokani pona conclusion ya revue ya programme économique na bango nyonso et lobama kibongo na réunion ya au niveau oyo esalemaki na primature na bokambemi ya première ministre Judith Suminwa Nathalie Kaila azalaki kuna na compte ya Info Lingala. Fonds monétaire international FMI gouvernement ya République démocratique du Congo bayokani na accord ya conclusion ya revue ya programme économique na kati ya réunion au niveau o esali mamba kibongo na Kinshasa na primature et na présidence ya vice premier ministre en transport pe voie ya communication pe désenclavement Jean-Pierre Bemba na kati ya gouvernement congolais ezala kibongo na présence ya vice premier ministre pe ministre ya budget Adolphe Mozito, ministre ya finance Doudou Fwamba, vice-ministre ya budget Élisée Bokumwana, pe vice-gouverneur ya Banque centrale du Congo Dieudonné Fikiri. Délégation FMI oyo basée na Washington pe ya Kinshasa ezalaki dirigé par représentant résident René Tapsoba oyo azalaki conduit epai ya Caliste, chef ya mission pour la République démocratique du Congo. Freddy Matungulu, administrateur adjoint ya conseil d'administration ya FMI, représentant 24 pays africains, ba participa ki pe na ba discussion oyo. Malgré environnement économique pe sécuritaire complexe, ba performance macroéconomique ya République démocratique du Congo. Ezalaki salué réforme oyo et releva ki résilience économique congolaise na ba perspective ya croissance soutenue. Bosimba ke chef ya mission ya FMI pour la République démocratique du Congo y a souligné ki ba progrès en matière ya discipline budgétaire na niveau budgétaire malgré ba difficulté ba effort ezali na ba niveau ya ba recette pour na ko contrôler ba dépenses pe kotikala na marge ba critères ya performance ya programme soutenu par FMI et ezalaki globalement rempli. Discussion et porta ki lisusu ba avancé ya ba réforme structurelle notamment na likambo etali gestion ya ba finances publiques, réforme majeure na o etali déconcentration ya ordonnancement ya ba ministère pilote oyo et sengeli ezala opérationnel début 2026 pour na bango gouvernance eza élément moko important wa pepa ibaza ko insister na yango réforme oyo eza na kati ya programme y compris ba gestion ya ba finances publiques oyo eza ko contribuer na transparence na gestion ya ba ressources ndenge responsable ya FMI a insistaki sur base ya ba discussion accord trouvé na niveau ya ba service ya FMI et kozala soumis na direction générale ya ba institution ya Bretton Woods avant ba examiner yango pe examen final et pas ya conseil d'administration pour l'approbation définitive. Kaka la primature boye baki première ministre Judith Suminwa ayamba qui mercredi 5 novembre directrice générale ya centre capteur et pas yuat bangomi balé balobela ki bongo activité à organisation oyo na République démocratique du Congo mingi penza ba enjeux électoraux ya 2028 pe gouvernance na secteur minier. Nathalie Kaila.
ministre Madame Judith Sumuna Tuluka ayamba kibongo directrice générale ya centre 14 wapi paye basolola kibongo na chef ya gouvernement na likambo etali ba activité ya organisation na bango na République démocratique du Congo, notamment na o ezali ko concerné banjie électoral ya 2028 pe gouvernance na secteur minier. Ba discussion na bango et porta ki lisusu na likambo etali parité ya genre na leadership politique pe question générale o ezali lié na droits humains. Na likambo etali ba secteur minier, organisation non gouvernementale oyo bazali ko soutenir code minier o eza en vigueur na République démocratique du Congo. Insista ki na likambo etali nécessité pour na ba société minière ba se conformer na intérêt ya peuple congolais. Directrice générale ya centre Carter a salué ki leadership ya premier ministre oyo azali ko diriger gouvernement depuis 2024 a reconnaître ki ba effort déployé pour na ko améliorer développement et bien-être ya population en République démocratique du Congo. A réitéré ki engagement ya centre Carter pour na ko accompagner gouvernement soumis na pour na développement durable ya mboka. Biso tozali ko continuer à ko soutenir processus ya démocratisation pe ko défendre wa droit ya population congolaise. Tozali ko reconnaître ba effort ya gouvernement na sens oyo pe tozui engagement ya ko continuer à ko travailler main dans la main pour na ko assurer développement harmonieux. Ndenge a insisté qui invité à patron et exécutif central présent dans la République démocratique du Congo depuis 19 ans. Centre Carter eza na mission et observation et ya ba élection, promotion et droit ya l'homme, amélioration et gouvernance et ba industrie extractive, pe collaboration na ba société civile pour na ko accroître transparence. Na somo susu basengali koyeba ke honorable Maotwene akendaki ko visiter misala ya kirage ya rivière Kalamu ndenge ezali kokoba na kosalema na ba quartier ebele tomoni bongo na Ngafani Eradi Pulumbango pe na Ngobila. Christian Kiangebeni accompagnaki Papa Selembao, les responsables, honorables, Maotwene, Oyo Azali numéro 1 ya ONG Congo de l'Espoir, Azali Kolalate, Alobi, malgré Banfula, Ezali Kozonga, Bana Selembao, et Sengeli ba vivre na Kimia, na Tinawana, Azonga ki lisus na terrain, pour na ko superviser misala, Ndenge Bazali ko curé, ba caniveau, n'avenue de la Libération, ex-24 novembre, Awa Kobanda na Wenze ya Selembao, Mingi Fenda na Vningeba, qui non a pigeon, misala, Ezali Kosalema Kitoko, les responsables, honorables, Maotwene, Papa Selembao, Ayaki le soupon à Kotala, enfin que, ba curage et Salema vraiment Kitoko, honorable Maotwene, Alingi Kotika, et Lokomoko au hasard te, Alobi, Nyonso et Sengeli et Salema Nandengi Amalamu, Potango Bamvula et Kozonga Makasi, ba inondation et Nyoko la population te, Bosimba Peboibake, population a tondu Samine Sengo, comme on a Ndenge Misala, Ezali Salema, Balobi, honorable Maotwene, numéro 1 ya ONG Congo de l'Espoir, azali vraiment molobeli à population. Saliter les kaki makasi mingi na Selembao. Donc saliter les kaki makasi ba carnivore etondi donc moya koloba ezate ma ezo déborder tout et tout. Alors toyo komona papa mao musala sali en tout cas to sepeli musala kitoko makasa sali musala penza et sepeli sibiso ba mama nande ba kire ba carnivore ba olongola pe poubelle etonda ki amatite etonda ki moyete na modi azo longola nyoso azo tika propriété ba carnivore donc na sepeli makasa ya kolobeza mingi te mais eloko na koloba papa mao biso ba mama ya Selembao toza sima na yo. En tout cas papa to ko voter otina suka to kende na yo tina suka na sepeli musale selemi kitoko to komina kimia pe de ba fulu longwe sur le ba longo la fulu sur les assusuté to te rappelle les tout cas to senga vraiment nzamba sunga honorable Maotwene na musala malamu o azo sala azana souci ya commune biso ya Selembao donc nzambe vraiment pambola ye amona na musala o ya kirage
oyo azosalisa kati na commune na biso ya Selembao. Bosimba pe boyeba ke papa Selembao, lui les responsables, honorable Maotwine alobi, akokanga misu soki mokete, akokanga pe maboko te, soki kirage ya bakanivo oyo, esalemi ndenge alingite. Bosimba pe boyeba ke initiative na yende, esalaki ke akendaki epai ya gouverneur ya ville ya Kinshasa, kobelela na kombo ya population pe entreprise Malta Forest bazali kosala misala kitoko ndenge kaka bino moko ozali komona. Asbel Maluku Bomoko zone 0 baza ko organiser sortie officielle na bango samedi 29 novembre kuna na Maluku na nzela ya marche de santé moko ya Kafu Kafu. Rendez-vous à ne pas manquer. Rendez-vous à ne pas manquer. Voyez sortie officielle monene ya Asbel Babengi Maluku Bomoko zone 0 ezali prévu samedi 29 novembre 2025 na mobange na marche de santé oyo ekosalema ko banda na Monaco kino na siège na bango na cercle de Mangengenge toujours na commune ya Maluku. Bana nyonso ya Maluku oyo bazali intéressé na Asbel oyo rendez-vous kaka moko samedi 29 novembre 2025. La famille Bomoko zone 0 Juste nous rappeler de la date du 29 novembre 2025. Sortie officielle ya association na biso Bomoko zone 0. Bengi bino ebele, bengi bino bandeko nyonso ya zone 0 de par le monde. Tokobanda kotambola marche de santé depuis Monaco. Si Toroya Rosukisa na cercle na Mangeni. Coucou, salut la famille. Bonjour la famille. C'est Diamant, votre sœur, Meingoi. Vous avez tous de prendre part à notre sortie officielle de notre structure Bomoko Zone 0 qui aura lieu le 29 novembre 2025 à Malou. Tobo Sanate, consommation, t-shirt, maramtou. 45 000 francs par mois. 45 000 francs pour la membre du comité et puis pour la bino bateau boutique c'est 40 000 francs. C'est-à-dire wana mama na likambo donc kozanga kende. Elo kwango tozela kiyeye elo kwango elinge koma samedi le 29 novembre. Et cause à la sortie officielle na biso et association na biso bana zone 0 Bomoko zone 0 Bomoko Mwinda. Bomoko zone 0 Mwinda. Bana nyonso ya Maluku bayoki pe bandimi balobi bango nyonso bakozala présent malgré ba condition oyo eza na yango pete esengeli kozala pe ko assister na sortie officielle ya Maluku Bomoko zone 0 Asbel oyo esangisi bana nyonso ya commune ya Maluku. Rendez-vous c'est moko le 29 novembre 2025 kolia komela pe ekozala au rendez-vous Bosimba ekozala vraiment fête oyo babengi fête. Bana nyonso ya Maluku basangani bakosangana pe bakozala toujours liboke na Asbel na bango Maluku Bomoko zone 0. La fête commence déjà. La religion Bosimba qui est 18e communauté évangélique de l'Alliance au Congo CEAC. Namoku va célébrer Kibongo 51 il y a Union mondiale de l'Alliance Ima Namoku Seigneur et Salma Kikuna na cathédrale il y a centenaire héritier Mapindemi. Awa toza na cathédrale du centenaire protestant oyo ezwami na commune ya Lingwala. Wapi epai 18e communauté évangélique ya Alliance au Congo CEAC na Mokuse asalisaki dimanche 19 octobre 2025 eleki milulu ya Kafu Kafu pona ko célébrer cinquantenaire ya Union mondiale de l'Alliance Ima na Mokuse. Oyo esangisi mangomba nyonso ya Alliance ndakesa CEAC évangéliste itinérant honorable Nerombungu oyo azali bongo mwana ya communauté ya Église du Christ au Congo ECC azalaki pe wana na célébration oyo esalemaki bongo na bokambemi ya président ya Humain mondial révérend Yura Yanagiara. Boenamo ya ouverture ya milulu oyo président et représentant légal ya 18e communauté évangélique de l'Alliance au Congo révérend Marcel Bunda
asepelaki makasi na ndenge makambo elekaki pe asalisaki lingomba ya CAC yango nde communauté ya yambo ya humain. Révérend Marcel Bundabunda aprofitaki na occasion oyo pona kosenga ete kimia ekota na mboka na biso République démocratique du Congo pamba te ba congolais oyo bazali na insécurité na est ya mboka bazali bato na nzambe akela bango na image na ye. Omoni ke touti ko kembela 50 ans na soko tangi makomami ezali temps ya jubilé libération do bayo baza ya kokanga sengeli bazala bosomi yango wana to senga kiete batika ko bomba manasema ya population bo basala massacre na ba population ya RDC pambate bastoyen ya RDC bakelami aussi na image ya nzambe bazali na ba droit pe bazali to sengeli ko respecter bango baye oyo batia maboko po bayokisa bana Kongo pasi babenda maboko na bango pamba te nzambe basakanaka ye te pe peuple na ye basakanaka yango pete. Nangambo na ye président général ya balaïque ya 18e CAC Diacre Claude Mbumba Mabika azangaki pe malobate ezali mokolo ya esengo mokolo ozali kosepela 50 ans d'âge ya existence ya IMA Union mondiale de l'Alliance pour la carte de communauté na biso évangélique de l'Alliance la CEAC la 18e na carte ya SCC de kosepela 50 ans Buta existence ya famille na biso ya humain. Nasima ya discours ya bakonzi misusu ya Alliance prédication epesamaki epai ya pasteur autaki na mboka Canada remise ya ba écharpe pe ba brevet na couple révérend Yunagira ba président ya Huma Afrique pe ya mangomba ya Alliance ya Afrique nde elandisamaki évangéliste itinérant honorable Nerombungu Mfumabanga Moyo yende aponamaki pona kolatisa écharpe na représentant ya famille ya fe Perel Kuvuna na présence ya veuve na ye avandaki liboso ndenge moko pe pona couple président Claude Mbumba bosimba pe boyebake chorale ya CAC Kinshasa pe Congo Central na groupe ya frère Francis Manela bangonde bakumisaki nzambe makasi na milulu oyo na nzela ya loyembo pe ba démonstration culturelle ezalaki au rendez-vous ba invité mosusu ndakisa premier vice-président ya SCC président national ya ministère de laïque protestant honorable Norbert Basengezi député honoraire César Fouani pe ba autorité mosusu bazalaki na célébration ya cinquantenaire ya Huma ezalaki pe marqué na gâteau d'anniversaire oyo ebongisamaki na occasion oyo epai ya couple révérend Yura yangonde efongola kinzela pona kobanda ko se servir en tout cas fête oyo elekaki route ipene pona kokoma bongo na galaxie en tout cas yango ezali ya kobeba na ndenge ya kosakana te surtout ndenge mvula ebeti boye moya kotia lokoleza te nzela ya ipene ezali ya kobeba makasi surtout pona kokoma ti na esika babengi galaxie bino moko botala soki mvula enoki awa ezalaka pasi pe mawa botala population ndenge azali komitungisa même bakumbi mituka kote oyo ezalaka se pasi na pasi soki mvula enoki boye likambo ya pasi pe mawa ezali même bamoto ezalaka na difficulté bato bakweyaka awa na mai soki okwei babeleli yo kabasele na soni wana bilamba nyonso ekobeba okokende mosala ndenge nini so ya population oyo afrikantaka nzela oyo bazali kosenga kaka na baautorité basala makasi mpona korehabilite nzela oyo ya ipene surtout mingi penepene ya galaxie ezali kosala bango pasi population azali kose déplacer difficilement bakumbi mituka pe bato nyonso baza na pasi makasi na esika oyo esengeli réhabilitation na yango eyeba na kosalema vraiment ekozala esengo mingi mpona population avandi na coin oyo ipene na galaxie libula ipene talaka la prince ezobuka la pamba papa ya obongusela biso bachauffeur nzela koleka pasi ma ezotonda biso solution babongusela biso libulu oyo kosala bien apopo eza ti aleka mpe esalaka mwa elo mo boye oyebi kaka ndenge esalaka me ndenge eza mpena boye boye esala mpena bie te salite trop oyo tokomprana yango te ntango nyonso ke chaque année omonaka kaka esika kaka motu ebukana toyebaka te basala mwa ndambo batika
fallait que ba continuer ti liboso ti lelo batika ngo basundola yango wana ke tozosenga na gouvernement ke eya ke pona bata lesiko on va pona kolia. Baraporteur ya info lingala babetaki tour na ba quartier Sakombi pe Maenge na commune ya Kimbantseke epai wapi population oyo azomi na coin o baza na difficulté makasi na likambo etali mai Ritskind. Na quartier Maenge, na commune ya Kimbanseke, population alobi azelama ya régie des OP à Lemba naye, yango ebimakate, bazali konyo kwa manandenge ya kosakanate, population asungamaka kaka na mai ya forage oyo, bande kobatela bango moyena quelque chose okoki koleka awa, po na kotoka mai kasi o ya régie des eaux ba pompe depuis evanda na yango eloko moko ezalaka kuna te voire même likambo ya courant na quartier Maenge oyo ezali likambo ya pasi population azali exposé na insécurité surtout phénomène kuluna ezali pe konyokola bango makasi na passage ba reporter ya info lingala population azanga kite kotombola mongongo comme ça na yango pomme ya mai ya régie des eaux mai oyo presque 20 ans et à côté. Mathieu pour mon cœur pour que mbule zo beta ma bezo me yango de kundama de mai les kaka mai et à la raté tout ça va forage et à ce na ta ville Kinshasa au mobile que pour so mi konda to zali prestement et la première ville oyo ke moto ki tant ta aéroport international à qui première ville moment là que même première mai même premier courant c'est difficile. Pour la maille en tout cas, marato, tu sais, pour la tina maille. Tobanzi ke ba autorité bako penser quartier Maenge OEP pour na kotiela bango mai ya régie des eaux pe likambo etali courant ba bana kosunga bango pour na ko épargner bango na makambo ebele ya mabe oyo ekoki pe kokomela bango. Motiva pesa potopoto kitoko ozala mukolo to mona bino nyonso bosengeli komela yango. Protivap encore et toujours. Oh yo maman bituna tuna aye bakate tirero apesa mwana ye bire. Ebe na santé kitoko boye. Olesaka nini? Aliaka Protivap. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap potopoto kitoko pona ba bébé pro. Mama soma ye. Mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boye. Aliaka kaka Protivap. Protivap. Protéine, vitamine, énergie. Azama yele na classe abela kabela kate alimbaka te. Ba maman, félicitations à vos connaissances. Protivap, facile à digérer et nourrissant. Ezana, protéines, vitamines et énergie. Hey, bébé nayo kitoko ninyo esake. Baba ingakango, santé kitoko nzoto makasi. Matemi disa, mama jetsa mwana. Sukana mbimbi, ayo sukana mbimbi. Protivap. Et là, on est sur la carte info lingala ya jeudi 6 novembre yango e komi na souke papi nazaki vraiment na SM makasi ya représenter les bino yango ceux qui vont apprécier qui ont pesa merci na Nathalie Kaila Kapenda oya zalaki na édition papa zaki assisté et pas ya grâce pour ba na sima caméra to zalaki bongo na Igor Ntingi montage Simba Makina Francis Kanza loko ka info lingala ezalaka supervisé et pas ya hérité mapinemba ndeko boti kala malam au revoir.